Makomi na biso na mokanda ya Jean 13. Jean 13, 36. 36 à 38. Toza na 3 versets. Jean, Jean 13, 36 à 38. Natangi makomi. Alleluia. Bien-aime, oyo eza lisolo ya Yesu na Pierre. Ezali motuna ya Pierre oyo atunaki Yesu. Yesu alobaki ke etikali moke ngai nakende. Mais Pierre ayebaki vision ya Nzambe te. Pierre ayebaki esika Yesu alobaki te akende. Yesu ayebaki makanisi ya Yesu te. Pierre atambolaki na Jesus, ma abandaki comprendre te kazalaki kotambola na nani. Abandaki koyeba te ke abandaki kotambola na nani bien-aime. Na yango Nzambe na bomoi oyo aza na ye Nzambe na kati na bunzambe na ye ntango azali koloba na Pierre ke ngai nakokende. Pierre ayebaki te ke mwana na Nzambe azali kokende wapi. Ayebaki te ke mwana na Nzambe azalaki kokende wapi. Ayebaki te ke makambo nini mwana na Nzambe azali koloba. Ayebaki vision te. Banda kala ye azalaki na Yesu. Yesu abandaki koloba, nakokende, bakoboma ngai, na mikolo mi nakokufa, mpe na mikolo misatu ngai mwana na Nzambe nakosekwa. Me nyonso wana ebandaki kolobela bango eloko te. Yango wana Pierre bien-aime awanganaki Yesu. Pierre awanganaki Yesu bien-aime. Soki totali yango na baverse oyo elandi mosusu, tokende komona ke ya solo elaka oyo Nzambe apesaki na Pierre ekokisamaki. Me Pierre akanisaki yango ezalaki blague. Alobi ke yo okokende wapi? Yesu azongiseli yo, yo okoki kolanda nga sikoyo te. Peut-être okolanda ngai na mikolo ekoya. Peut-être okolanda ngai soki osilisi ko se preparer. Peut-être okolanda ngai soki oyebi nga naza nani. Peut-être okolanda ngai mokolo yo okondimela ngai. Peut-être okolanda ngai na makomi. Peut-être okolanda ngai mokolo moko na nzela na losambo bien-aime. Ayebaki te ke oyo asalaki ekokokisama. Bien-aime, combien de fois tozali kowangana mwana na Nzambe? Combien de fois tozali kowangana Nzambe na kati na bomoi na biso? Okomi esika bato oyo basambelaka Nzambe te bazali, okomi kolenga mpo bango bazoloba balingaka koyoka nkombo ya Yesu te. Esika ozali yo mpe obatami. Obatami olingi koloba nkombo na Yesu te mpo ete ozali kobanga bakoki kosala yo mabe. Pierre ayebaki te. Pierre ayebaki makambo ye abandaki koloba te. Pierre ayebaki ntina Yesu abandaki koloba te. Des fois Jésus-Christ bien-aimé abandaki koloba na masese, me na kati na masese wana bango nyonso babandaki comprendre maloba ya Yesu te. Eza pe lokola yo na nga lelo, mateya ebele elekaka na ba ligne, mateya ebele elekaka na ba eglise, ozalaka kaka wana ke pasteur ateyili nga, nzoka kutu pasteur ateyili yo te, pasteur ayebi problème ya ndako na yo te, pasteur ayebi makambo yo ozo traverser te, pasteur ayebi tina ya likambo na yo te, pasteur atangi makomi ezali na bibiliya, yango wana aye kososolisa bana na Nzambe. Amen. Yesu alobi na ye ke okolanda nga sikoyo te, yo okokende wapi? Ayebaki te ke mwana na Nzambe azalaki kokende wapi. Ndenge moko mpe lelo, na mokolo na lelo, bien aime, tozali kosambela Nzambe, des fois tozali koyeba te tozosambela nani. Des fois tozali koyeba ntina ya mwana na Nzambe te, tozali koyeba ntina ya lisekwa te, tozali koyeba ntina ya kufa ya Yesu te. Bien aime, esengelaki mwana na Nzambe abotama, mpo ete soki abotamaki te, alingaki mpe asala te. Soki mpe abotamaki te, alingaki akufa na ekuluzu te. Soki ayaki kolata masumu te, alingaki akufa mpe na ekuluzu te. Bien aime, tozali kosangisa ekuluzu mpo ete tozali na mokolo ya Pake. Yango wana ntina oyo Yesu ememaki ye na nzela ya ekuluzu. Ntango azali koyebisa bayekoli ke nakokende, nakokende, me babandaki komprendre te ke akokende wapi. Tanke ayaki na nzoto ya bomutu, ayaki kosincarne, bien aime, incarnation, ebele babandaki komprendre yango te ke ezalaki nini. Yango wana ntina Bible elobi atambolaki na fulu, atambolaki mpe na 12 disciples, bien aime. Atambolaki na deux groupes différents. Ntango mosusu mpe ebandaki kokoma 3. Mpo na nini abandaki kose retire na Jacques na Yohani, bien aime, na Pierre, mpo na kokenda kobondela, bien aime. Après abandaki kotika bango lisusu mpo na ye akenda kongumbamela Nzambe Tata oyo aza na bomoi. Bien aime, makomi ezali koloba na biso tokengela na Matthieu 26 41, tokengela mpo ete mokolo eyebani te. Tokengela mpo na tokweya na batentation te. Ata tozali kosambela, bien aime, tozali kaka bato ya masumu. Ata toza na molende ya koteya liloba na Nzambe, toza kaka bato na masumu. Ata tozali na molende ya kotanga makomi, bien aime, makomi ezali koloba na biso tokengela, tosenjela, mpo ete moyini Satana mokolo moko akweisa biso te. Pierre azalaki koloba na plaisir, bien aime. Pierre azalaki koloba na plaisir, abandaki koloba sa ayeba. Eza na sansi mpe lelo eza na moto azali kogene, azali koprie, me gene na ye, bien aime, mokili mobimba se eyeba yango ke mama Entele azogene, ke mama Entele aza na mabondeli. Mama Entele akota mabondeli ya 21 jour. Esika nyonso ye alekaka, mokili mobimba eyebaka ke mama Entele azali na losambo. Aleluya. Bien aime, Yesu azali kotalisa biso likambo ya bolingo kaka awa na Jean 13 a partir ya verset 34 tina 35, alobi na biso likambo ya bolingo. Me mutu moko te akokufa mpo na mwana na ye, ata kutu mwana yango olingaka ye mingi, ata kutu mwana yango atongela yo ndako, bien aime, ata kutu mwana yango abongisila yo makambo nyonso, okendaka mosala te, mwana moto alesaka yo, me soki munduki etelemi, bien aime, okolibere mwana wana mpo yo owelela bomoi na yo. Me Yesu asalaki yango, bien aime, mpo na yo na nga tozala na bomoi. Me preparation nyonso oyo Yesu azalaki nango, moyekoli moko te abandaki komprendre ke Yesu azali koloba nini. Bien aime, Yesu azali bolingo. Ma Maria ateyaki biso avant-hier, ezalaki lobi soki nabosani te, ma Maria ateyaki biso kaka bato wana ye azalaki kolesa na komela, bao balia nzoto ya Yesu, bien aime, bao bamela makila na Yesu na kati na bango, esika mpe moto azalaki oyo Nzambe aitilizaki mpo na yo na nga lelo tozwa bolimbisi ya masumu, oyo abengamaki na nkombo ya Juda, mpo ete nyonso ezalaki koleka oyo Yesu abandaki koloba, mutu moko te abandaki komprendre ye, mpo ete esika bango bakomi te, Yesu azalaki deja kokoma, Yesu azalaki komona deja, Yesu ayebaki deja makambo nyonso, mpo ete aza Nzambe. Nyonso ekoya na ndenge koleka, bien aime, ayebaki yango. Combien de fois tozali kowangana mwana na Nzambe? Lobi napesaki exemple na mokanda ya Hebreu 6 na verset 6, bien aimé, yo oyo oyebaka deja gu ya Nzambe, yo oyo osalelaka deja Nzambe, na ntango mizongisi nsima, bien aimé, ntango bazali kolanda yo, ekozala malamu opusana. Me soki okoki kopusana te, oke mosika, bien aimé, oza mutu moko oyo kokrucifie lisusu mwana na Nzambe mbala mibale na ekuluzu. Ebele ba crucifie mwana na Nzambe na ekuluzu. Bien aime, Nzambe asali grâce, réseaux sociaux eza na bato bazosalela yango malamu, eza mpe na bato ezokweyisa. Bien aime, ebele bavanda na bandako, batalaka mateyi oyo eyebani te. Mateyi nyonso ekoya alandi, mateyi nyonso ekoya alandi. Ebele bavanda na bandako, bakendaka lisusu eglize te. Mpo na nini eglize ekóma na televizio? Mpo na nini eglize ekóma na internet? Mpo na nini eglize? Bien aimé, kozala na esika ya kosambela eza eloko moko très important. Yesu abandaki kotambola na bayekoli, me sukasuka na yango, bien aimé, abandaki kosuka mpe na synagogue. Halleluya! Bien aimé, ayebaki te. Bien aimé, Pierre ayebaki makambo ye azalaki koluka te. Pierre ayebaki makambo ye azalaki koloba te. Pierre amiyebaki te. Bien aimé, esengeli tozala ya kolamuka. Ndenge nalobaki mokolo wana, tozala ya kolamuka. Bien aimé, eza kaka Pierre na Matthieu 16. Alleluya! Eza kaka Pierre, ntango Yesu azali kotuna bango ke ngai nazali nani, eza kaka Pierre moto alobaki: "Yo ozali Mesiya, mwana na Nzambe." Nzambe alobaki ke eza révélation, eza papa na nga moto arévéler yo, eza motu ya mokili oyo te. Mpo na nini? Eloko abimisaki ezalaki motuya, mpo ete Pierre abandaki kozala éveillé, mpe Pierre azalaka colérique. Bien aimé, eza kaka Pierre, mokolo bakanga Yesu, ye kaka moto akata litoi. Alleluya! Bien aimé, ntango tozali kobeta tolo ke tozali bana na Nzambe, esengeli vraiment tolanda pasi wana tant que bana na Nzambe. Yesu Masiya aniokwamaki, babambaki ye basete. Ntango mosusu yo na nga tozoniokwama na mabanga oyo bazali kobamba biso na ndenge ya koyina biso. Okende na mosala, problème; na ndako na yo, problème; na libanda, problème; esika nyonso ozalaka, bato balingaka yo te. Mpo na nini? Ondimela Yesu aza na bomoi. Mpo ete Yesu alobaki: "Ngai kutu nzete ya mobeso, basali nga boye, bongo bino bozali banzete ya kokauka, bokosuka wapi?" Bien aimé, tika toniokwama na mosala ya Nzambe. Oyo bakosili nga makambo ke mbango, okenda kotuna kuna mpo okei mbango, nzoka nde bakaneli yo, bakepesa poison, bakebeta yo kimbota. Bien aimé, na ntango bato bazali kokanela yo mpo na Yesu Masiya, mpo na mosala oyo yo ndima, fukama, sambela Nzambe, belela Yesu aza na bomoi. Soki obeleli Yesu oyo azali na bomoi, bien aimé, gloire ekoyeba kozonga na mboka na Nzambe. Me soki okendaka mbangu mpona okenda kobunda, mokolo moko kokufa, mpo ete Nzambe akolibérer yo, okweya na kati ya libulu. Me soki olelaka na kati ya motema na yo, soki olelaka na mabolongo, bien aimé, oyebake makambo yo oyokaka ezali makambo ya solo ke Yesu Masiya akufaki mpe asekwaki. Nzambe akotinda baange esika nyonso yo kozala na tribulation mpo na baya kosimba yo na loboko. Alleluya, alleluya! Yesu alobaki na Pierre ke yo kolanda ngai nsima. Amonaki ke ntango wana ezalaki ntango na ye, Pierre akokaki kolanda ye te. Bien aimé, mpo ete mwana na Nzambe azalaki komona déjà pasi nini oyo akomona, pasi nini oyo akosubir. Bien aimé, yango wana alobi ke Pierre akowanga na ngai. Peut-être yo na nga, bisika nyonso tolekaka, esi towangana mpe Yesu. Ntango mosusu likolo kaka ya sani ya kolia, likolo kaka ya supu ya kolia, okoki kowangana Yesu, bien-aime. Likolo ya pasi kaka ya ntango nyonso, okoki mpe kowangana Yesu ndenge Pierre awanganaki Yesu. Bien-aime, tokozanga kokoma esika Pierre awanganaki Yesu te, peut-être semaine oyo tokobanda. Alobi ke mokonzi yo kokende wapi? Kolanda nga sikoyo te. Kolanda nga sikoyo te, mpo ete esika mokonzi akendaki, esika mokonzi akanaki kokende, ezalaki esika ezalaki pete te, ezalaki esika ezalaki na banzube, ezalaki esika ezalaki na basende ya lolenge na lolenge. Bien-aime, oyo ezali ata ozali na sapato likolo na yo, soki okitisi yango esika Yesu aniataki, bien-aime, ekotobola yo. Me Yesu andimaki mpasi wana nyonso, me Yesu andimaki kufa mpo na yo na nga tozala na bomoi. Yesu ayebaki kose prepare mpo na kokende kokufila yo na nga na ekuluzu. Kopo ya pasi mwana na Nzambe oyo amelaki, fimbu ya pasi na nzoto na ye, ekoti ya nzube na motu na ye, mopanga oyo ekutamaka mopanzi na ye, bien-aime, nyonso ayebaka yango ke kokoma. Me na ntango na biso, soki bakaneli yo, bakobeta yo, bien-aime, na balabala wana koleka lisusu te. Amen. Okoluka nzela mosusu ya kokotela, okoluka nzela mosusu ya kokende. Haleluya. O oh, Yesu. Pierre atunaki bien-aime ke mokonzi, mpo na nini nalanda yo te? Ndenge nawuti koloba, mpo ete ayebaki esika mwana na Nzambe azalaki kokende te, mpe ayebaki te ke pasi nini ekozala kuna. Amonaki kaka ke esika nyonso Yesu akokufa, ngai mpe nakokufa esika wana. Yango wana Yesu alobaki na yo, okokoka te. Haleluya! Na ngonga ya misato, soso akolela yo, Pierre, kowanga na ngai. Amen. Alobaki ke soso akolela mbala misato, yo Piere okowanga na ngai. Towanganaka mpe mwana na Nzambe na ntango ya pasi, ntango nzala eyaka, mbongo ya kolia ezali lisusu te, ozali kokende eglize, ozali kogene, ozali kosala gene ya murmuration oyo bana Israele basalaki na nzela. Combien de fois bana Israele bamurmuraki? De fois biso mpe pasi ntango eyelaka biso, eza biso nde bana Israele, eza nde yo na nga nde tokutami na desert. Bien-aime, bana na Nzambe, ntango ondimi losambo butu mpe na moi, yebaka ntango ozali koprepare journée, koloba te ke mikakatano ekozala te, koloba te ke pasi ekoyela ngai te. Na ntango tondimela Yesu Masiya, tobenga pasi kati na bomoi na biso. Me Bible ezali koloba Yesu abundaka mpo na alonga, me biso, aleluya, Yesu abundaka mpe alongaka, me biso tobundaka mpo na tolonga te, me tobundaka mpo na na kati na elonga. Bien-aime, mpo ete etumba oyo Yesu abunda ezalaka makasi. Amonaki ke etumba oyo Pierre akokopusana pene te. Amonaki etumba oyo, haleluya, bobele ye kaka moto akoki kolonga yango, mpo ete bayebaki ke bakoniokola nzoto na ye, me molimo na ye bakosimba yango te, mpo ete aza Nzambe. Me Pierre na nyonso wana ayebaki yango te. Eza mpe lokola yo na nga lelo, ebele bazali koteya evangile, me bazali komprendre ntina ya evangile te. Yango wana bazali kosala sali te na kati na eglize. Yango wana eglize ekoma ya kobundela. Yango wana eglize ekoma na bakonzi, bien-aime, ekoma kobundela yango. Nga mutu na bandaki, nga mutu na bandaki. Bien-aime, kobanda eza kosukisa te. Okoki kobanda na yo, me kosukisa eza likambo na Nzambe. Haleluya. Esengeli toyeba na kati na mosala na Nzambe lolenge nini comportement na biso ezali na ntango tozali kosalela Nzambe. Eske tozali kolanda Yesu ya solo? Eske tozali kolanda mwana na Nzambe na intere? Ebele balandaka Yesu mpo na intere, ebele balandaka Yesu mpo na pesa bango, ebele bafongola eglize mpo na nzala, ebele bafongola eglize mpo na nzela ya poto, ebele bafongola eglize mpo na mbongo. Bien aime, ebele bafongola eglize mpo na makambo ebele. Me Yesu na Masiya azali na posa ba vrai adorateur. Aza na posa ba vrai adorateur, baoyo bakopusana liboso na ye, baoyo bakondima mpasi ye amonaki. Bien aime, ke Yesu aniokwamaki, ngai mpe naniokwama. Bien aime, biso tozali na minioko te na ntango na biso. Soki totali bana Israele, bilamba na bango ezalaka renouvelé na kati ya nzoto na bango. Bien aime, epasukaka mokolo moko te, bachangeaka tenue mokolo moko te, batambolaka na bifundo, babwakaka te na nzela. Makasi ezalaki kati na bango, balia balia te. Bien aime, yango wana pasi wana bana Israele bamonaki, biso tokomona yango ata mokolo moko te. Biso tomibengaka ke toza na temps ya grâce. Na kati ya temps ya grâce, bien aime, tozoprofiter mpe mingi. Na kati ya temps ya grâce, bien aime, tozoprofiter, tozonégliger même mosala ya Nzambe. Pierre akanisaki yango ezalaki likambo ya pete. Ayebaki te ke esengelaki mwana na Nzambe apesa bomoi mpo na ye. Alobi ke mwana na Nzambe akopesa bomoi na ye mpo na yo, Pierre. Aleluya! Yango wana, esika ngai nakokende, yo koka kokoma wana te. Toyebi chapitre oyo eloba. Bien aime, papa, longo soki olingi, longolanga kopo ya pasi, longolanga kopo ya pasi. Bien aime, Nzambe alobaki yango po ete amonaki pasi nini ya koyoka. Ayebaka déjà pasi wana ndenge ekozala. Malobaki: "Nkolo, ezala mpona oyo nga nalobi te, me ezala oyo yo olobi, Nkolo." Me biso tosalelaka volonté ya nani? Ntango mosusu oyo kaka nga nalobi, yango wana ekotikala. Banda na banda kosenga mbongo, yango kaka etikala. Bien aime, ekuluzu kutu natalaka na ngai yango te, maloba na Nzambe natalaka na ngai yango te. Ebele bazali koteyaka liloba na Nzambe mpo na agagner vie na ye. Bien aime, basali na Nzambe ya ntango oyo bakóma na bagarde corps. Mpo na nini? Aye kozwa mbongo na nzela ya église. Alleluya! Nzambe aza na bomoi. Bien aime, ayebisaki ye ke: "Eske yo kopesa bomoi na yo mpo na ngai?" Pierre abetaki tolo. Bien aime, me Nzambe ayebaki ke Pierre ozali kobeta tolo na pamba, oza eloko te, mpo kokoka eloko te, mpo ete ntango yango, ntango ekokoka, okowangana na yo ngai. Alleluya, halleluya! Toye kotanga Matthieu 26, Matthieu 26 na verset 35. Pierre alobi na ye: "Ata kutu soki nasengeli kokufa esika moko na yo, nakoki kowangana yo te." Bayekoli nyonso balobaki kaka ndenge moko. Aleluya! Bayekoli balobaki ndenge moko. Me sukasuka nango, bien aime, Pierre awanganaki Nzambe. Sukasuka nango, bien aime, Pierre awanganaki Yesu. Ndenge batekaki Yesu na ekuluzu, yo na nga mpe tozocontinuer koteka Yesu na ekuluzu. Yo na nga tozocontinuer kocrucifier ye. Yo na nga, likolo ya kolia na komela, tozali kobebisa mibeko na kati na lingomba. Yo na ngai, likolo ya kozanga bana, tozali kobebisa mibeko na lingomba. Yo na ngai, likolo ya kozanga mabala, tozali kobebisa mibeko na lingomba. Halleluya! Pierre akanisaki yango ezalaki ya makofi. Bien aime, nzoka nde ezalaki ya makofi te, ezalaki ya maloba ya bomutu te. Me likambo oyo, bien aime, ezalaki likambo ya kokɔta na kati na mozindo mpe tocomprendre. Ndenge moko mpe na mokolo na lelo, ndenge Pierre abandaki comprendre eloko te, ebele mpe bazocomprendre eloko te. Okende kokuta église etonda, me bapierre baza ebele, batoma na kati église, bien aime, bazali ebele. Aleluya! Nzambe aza malamu. Bien aime, Nzambe azali mokonzi. O Yesu, Nzambe abongwanaka te. Haleluya, haleluya! Pierre, Nzambe atunaki lisusu Pierre: "Ya solo vraiment yo kopesa bomoi na yo mpo na ngai?" Pierre abetaki tolo. Pierre alobi: "Oui, ngai nakopesa bomoi na ngai epai na yo." Aleluya mpo na yo. Me Nzambe alobaki na ye, aleluya, soso akolela mbala misato, bien-aime. Na verset 38, ke soso akolela mbala misato, okowangana ngai. Esalamaki bongo. Esalamaki bongo, bien-aime. Pierre awanganaki Yesu na pasi. Pierre awanganaki mwana na Nzambe. Pierre, haleluya, tango bakangaki Yesu Masiya, tango bazali komema ye, tango batie ye pembeni wana, bamama wana ya ba ezi, bamama Bamama wana ya bajuifi bien aime bayaki kotuna Pierre, me yo mpo ozalaki na Yesu? Me Yesu ye alobi, non, ngai nazalaki na ye te, ngai nayebi na ngai ye te. Bien aime, combien de fois tozali kowangana Mokonzi? Combien de fois tozali kowangana mwana na Nzambe? Combien de fois tozali kowangana ke tozali basali? Haleluya! Devant mokili oyo, devant ba autorite. Lobi natalaki video moko na s'interessaki nango. Mwana moko ya moke, mutu ya, ya Katange, azwa message mpo na kokenda koloba na bakonzi. Bien aime, bakonzi batondi, me mwana wana ayokaki soni te, mwana wana abangaki bakonzi te, akendaki koteya sango malamu, akendaki kokebisa bango. Oyo aza na posa ya video oyo, nakoki kotindela ye yango. Bien aime, na yango na kati na Yesu tokobanga eloko te. Mwana wana atalaki bambinga ya basoda te, bambinga basoda bazalaki entoure, bakonzi bazalaki entoure, me bakotisi mwana wana. Moto abandaki kopesa message alobi, nayebi te toza na profete, profete ya mwana awa na nzoto azali mwana moke, me na kati na ye bien aime, oyo eza kati na ye eza ya kokola. Ayelaki yango bakonzi. Heure na biso epusani, tikake Nzambe azwa lokumu. Napesi parole epai ya mama Marie Kise akanga priere na biso na ntango oyo tokomi na biso na suka, mpona tolandaka ntango mikolo nyonso. Aleluya. Mama Marie Kis, oza disponible te mama? Akopesa biso bomoi. Nzambe apambola yo mama, abakisilo lisali. Merci. Azomi mpe libwa na biso bato toyoki, toyoka na kobwaka te, me kotia na misala. Tika tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa, papa, toye koloba merci, toye kotonda yo Nzambe, toye kokumisa yo, toye konetola yo papa na maloba opesi biso. Papa, yo olobi ke moto akobongwana na koyoka yango. Papa, biso mpe tokobongwana na oyo toyokaka yango, elongolaka oyo nyonso ya mabe kati na biso, ya malamu ezwaka esika, mpo tozoyoka maloba na yo mokolo na mokolo, lolenge oyo biso tokoki kozala yango. Papa, tolobi merci na maloba na talo opesi biso, na maloba na nguya opesi biso. Papa, tokumisi yo, tonetoli yo na lisango ya kofukama. Papa, sala biso tozala basi ya molende na liloba na yo, tozala basi oyo, papa, tozoyika mpiko ya botosi ya kotindama kati na mosala na yo. Papa, toyaka kosalela bapapa na biso te, toyaka kosalela bamama na biso te, kasi toyaka kosalela Nzambe ya bomoi, ya likolo na se, Nzambe oyo otinda biso na mokili oyo avec mission. Mission na biso otindela biso na mokili yango nde oyo, yango mission otindela biso na mokili. Papa Nzambe na nguya, papa, tika tosalela biso ngolu na yo, tozala basi oyo tokokokisa mission oyo otindela biso, mpo mokolo tokozonga epai na yo, papa Nkolo, tozala na esengo, toyebi ke tosilisi mission Nzambe otindela biso. Papa, kotika te mission na biso ekatana na kati, kasi nyonso oyo obongisa mpo tosalela kati na mokili oyo, papa, tokoka kokokisa yango na nkombo na Yesu Masiya de Nazarete. Papa, oza Nzambe, okotikala Nzambe kati na kofukama. Papa, sunga biso, pesa biso kimia, pesa sante malamu. Pambola biso Nzambe, pambola na nyonso toza nango bosenga. Papa, mosala na yo ezoluka misolo, mosala na yo ezoluka bambongo, mpo batelefoni oyo papa tosombaka kotia bacredit eza mbongo. Soki tozangi yango papa, tokoka kosangana awa te. Alleluya. Toza na mposa topesa makambo mpe badîme nango. Papa, tosengi mapamboli na yo ekita na mama moko na moko, na mabota na biso, na bana na biso, kati na lisanga bana na Nzambe. Papa, tosengi mapamboli, pesa misala, pesa mapamboli ya commerce. Yesu Masiya, zipa maboko na biso, ezala maboko ezipami na makila na yo, ezala maboko eza na madusu te, ezala bitunga etoboka te, oyo ezake tozotia mbongo ezokweya. Baposhi na biso ezalo ezingami na makila na yo. Ezali oyo ezobomba mbongo mpe kosala nango économie, ezala baposhi etoboka te, ke tokotisaka bambongo ezokokweya. Papa, oyo ezali nde lolenge Yesu Masiya olobaki ke na kotinda basauterelles mpo baya balia biloko na bino. Papa, kotinda basauterelles na bomoi na biso te. Longola, Yesu Masiya, mopepa basauterelles. Eza Nzambe nde kozanga, eza Nzambe nde crise. Basauterelles batikaka bolamu te, basauterelles batikaka pasi, batikaka nzala, batikaka crise. Kasi biso toza bana na Nzambe, toza bakristo nango. Papa, tika te Nzambe na nguya kikristo na biso emonana na misala na biso kino Yesu Masiya koyela biso. Nango papa, totondi yo. Soki miyeli te, tokozala so na esika mpona kokumisa yo na nkombo na Yesu Masiya de Nazarete. Nango tokangi prière na biso mpe tosele yango na nkombo na Yesu, na makila na ndalo. Alleluya. Amen, amen. Amen.